Manzaka, toujours fidèle avec moi aussi. Voilà. Bonjour, bonsoir, abonnez à Manzaka TV, na plateau tendance de Odile Manzaka. Moi, c'est Nzambe, autre Amadi Nzaka de la presse. Et merci beaucoup de l'autre solo à Cindy, Cindy na Kofi. Tu vas dans Cindy à Bengi Bisoto Kende, tu solo par rapport à l'image, tu as vini na quartier latin. Et à Beteli, à Mego, relaté, sur à Vinae. En tout cas, il y a un tika bon, tu as un téléspectateur, na bisonyo so balanda bisolo na boké bignonso. Et sans plus tarder, je vais profiter de ça bongo et pas il y a vieux Christian Bopat le référendum venanga pi Roger Chingani Igwe plus de Montonjambe et merci beaucoup à toi Guilla Bofondé la mon habillard et sans oublier Sipi Bouyo la patronne et merci beaucoup à toi venanga Bouya Mayola et là je vois comme ça venanga Guy Basket Mukonda 1000 ou 1 million de communes et venanga par rapport à image yobi kande to kochaka et mais l'opéra je te salue aussi à passant Eric Eyale par rapport à image et merci beaucoup à Venanga. C'est d'où pour payer des matignon quand on essaie de télécharger Banzembo na yo kabilenga bomona Banzembo akilelo quoi. Donc voilà donc merci beaucoup na binonyo so batu bolinga moi Nzambe et Mimi Chike va mi check jamais de check yo ebi kande to kochaka cote brésilienne Élysée Bokota Bokotaskin ah ce que passe to yo ko vendre ça indusa par rapport à image. Lisoto beta lelo eza ya Cindy Leker par rapport à image. Au moins Cindy wana pire moi ça Sipi Bouyoyo. Cindy c'est pire moi ça Sipi Bouyoyo sko azaiki na donc Sipi Bouyoyo azana vena mo bo kombo na ye peron tumbu poto na poto donc puis vena comme ne peron tumbu poto na poto. Donc masolo to lisoro na beta lelo en tout cas bo zapena bo tsapena maele makasi boyo kanga ne bolinganga mo Nzambe po bo aider biso na suka to tsa ba numéro bo benga po Cindy ko sandeni. Venez so pero tumbu poto na poto na petit na épée kuna na Paris wana komo na Sipi Bouyoyo bango bazara na pembeni ba bougie te maya ba bougie te malula donc bazango bango bazara na pembeni wana ba José Misenga et vie wana ayebisaka Sipi Bouyoyo lobi na nzela na yo deza ezate mais vie wana ce principe na ezali ezaka carton tomate donc carton cela veut dire d'hiver tomate boyebi ka ndenge senga papa par rapport à image ka ndenge ezala. Si vous avez un Sipi à l'obi, Nanzela na yo loko za petit nanga Sipi, moi si nous se repesa ngai, sore esenga kena zela na ozela na ngai. Et puis Sipi Bouyo pa yebi ke ve na ya la kai bongo, mais ve wana azorada ba basi na ba ville soit ye na bango mona beti carton ke na bango tomate le même jour bani. Si ko Sipi ana masa na mo comme na pe Cindy, comme na Cindy. Cindy wana pe cheba Sipi wana na ba jona mo ba mikem kiaza na bango Sipi pa yebi. Ve wana pe Pero tumbu poto na poto ye pa linka Cindy wana Cindy ba masa ba mibali na wana baza kota ba Sipi ba yebisi babi omoni masa no Sipi aotambo na vie mo boye comme na pero tumbu poto na poto vie wana ratarate donc mutu nyoso za pembe na Sipi azwaka e tomate alors yo sikondo za bosu foza maman na esprit po olinga bière trop et aiba donc wana mibali ya Cindy ba betela Cindy pe azana ngo déjà do ba taille mental ba yebisi ke yo il y a vraiment boyana peron tumbu poto na poto ya linga tomate trop donc vie ya masa na yo Sipi Bouyoyo donc yo nongo kende ta Sipi yeba ka linga déranger mais biso to zali donc poto ndima kende ngozana biso poto linga bière so bimiso divers ko boya te mais partout ba bando zala fo benga rabiso yo ra place makambe bandi Cindy pe akei akome pas et pas Sipi Bouyoyo akuti pe vie na pero tumbu poto na poto bango bazaka na ba tapette matondo ba maître Odilon Amos le guerrier ba président du pool mon cher bango bazaka pena no mona ceinture na bango za na penda elenda bien pero tumbu ayebisi Sipi abi moi ça non na sepeli na ye Cindy pa bi nani Sipi pa lobi venga na osani ni yo mo sola na vie pe pero tumbu poto na poto ayebisi pe Cindy nga na sepeli na yo olobi ndeni entre temps Cindy azona dans les croix Koramani na e mopa ope azali okabon Cindy pa ebisi ve pero abinga na programme tenga pe linga boki bani na bi problème ezate bonto kende wa proposer place mon baken bake wana vie wana azina principe na ya vie posa maître vena biso pero tumbu poto na poto na principe na vie lo bara tomate carton donc carton tomate mba moya linga suivi te
Abi ba kama so bandi suivi et comme benga. Donc début les kinyoso. Ba koma wana Cindy na ebisi place ba kende ko sa divers kota ba kimbuta wana. Vie wana banda atina Cindy o melani o vengani naza bona o mela tembo. Ah tembo, vie maman zongi pe na moral abia ngana loba carton tomate. Donc na lobi tembo bo tito koma dana ba 4. Donc ils a déjà livraison à domicile. Hein, on peut ça d'ailleurs livraison à domicile à tomate. Cindy pas bandi premier tembo, deuxième, troisième, quatrième, cinquième, sixième, septième, huitième, neuvième, 10e, 11e, 12e. Viens tala lebi oh Cindy. Yozo mona tena kata batu bozo mela mabe. Hein? Ozo mona tena mela mabe. Cindy maman oh nasanya habite 12 tembo ata yo moko. Viens siko azonga ebeke, sora betika ata tembo moko mi bale misata ko kata na par rapport à livraison à domicile à tomate. Amona mena Cindy abeta na 12 bouteilles. Ayi Cindy bakene pala ngana oyana to kuta na ibisa sipi to zala na. Siko ndoka ne Cindy déjà bengaki déjà Kofi na ba petit na tambola na bango ba ya wana. Po bango ba esa place ndoso bokena via na poto ni makasale lote poto yebi aza mama na tomate. Yeso azuka kama akopanga akazo tomate. Donc poto ni make yo na ebo na eloko te place ndoso bovanda benga biso. Bango pe ba e. Siko ba bango pe ba petit siko ya via na peron tumbu. Koya baye wana vieux perondeni bo tu abtenga na biso zaki boto moni car na musika ontoye c'est bato kuta na pale ote na palente Cindy maman vie nde ba moni biso so ba iba kende ba ke signaler sipi ke to zala na yo et osa fo ebimisanga bien te bavanda ba mela vie pas vanti ba na bula bien nzoka ne ba makango ya Cindy via melisi bango Cindy bon skongani o mesa bango intérêt na ngezani o vie ba petit na otabi ba petit na nga bon intérêt na nga siko c'est que ndene bango o mela bo ngana o tozo kende na kezwa tomate courrier o vie problème ya te ba meli comme herba kende Cindy baluka bi vie pero tout mu poto na poto ngai mwana kende ya boete soki sipi ayo ke sa fausse ko vie pas zonga ebisaka Cindy ke na nzela na yo soko pesinga kama donc so pesinga mwasi na nzela na yo deza ezate vie tela so pe na mina beta deza ayebisi sipi esa la fona prometa ki ba kabwani ba beta vie wana prise wana 8 fois na kimbuta so ba vandika na Cindy bango babimi vie siko vie pas otela bi début ba raté soko raté début et comme ka suivi ba beta yango 8 fois bo utu uti cop moko ba kende vie pas olandela gira tomate po apangi pe déjà trop aziki pe ba carton trop mais azozo ka ba chabert siko tomate comme kaka ya landela makasi panga makasi pozwa ba beta yango 9 fois na kimbuta bo uti cop moko vie ba kende te vie ba petit na yo so ba ke ba webisa manzaka vie atala bite siko fa longa divers na kimbuta na mema na beau marché. Viens na peron tumbu poto na poto j'étais salivé puis Roger Chingani Igwe plus de Motonjambe. Viens na peron tumbu poto na poto muta memango sko na cheta na beau marché d'hiver. Abisi Cindy alobi en tout cas lelo penanga fona zo tomate lelo fona zo courrier par rapport à image yo ebika nde masolo ezalaka. Mais na ebisi bino ba koma na beau marché ba koma na beau marché ba vanda wana via a créé abi lelo to kende Cindy pas kota lobi oui fait nga pena lelo pe photo kende to zala na yo par rapport à image au monde que to umeli photo zala na pe lelo ve perceper la bi nena ziki pe trop beau na zwata tomate ngo po nga pena za peu à l'aise ba vana na cheta premier soin via ba bando melaka ndi ba mela premier tembo deuxième Cindy beta 16 bouteilles à tembo viens pas lobi na ça nini na rataki déjà début ezaka likamba suivi obike ba créant taba balia bou jeto mo mutu bo bonsoir vebi tabino moko na kimbuta na comprendre bino boza bana changu boko bimana boye difa bona bo marché bo utu wapi o veto uti fila lebite wala vie pa ebite ke bazamba makangu na ye mtabenga bango vie kidiba po vie na azana elo mo beta rave pero tu mpoto na poto lo bara sans mongo sans valeur donc babenga ke mukilimbongo yalo baka sambongo sans valeur soko ba petit wana ba petit na kuta wana ba kwa mo ba divers ba kumisaka ye nzoka baza bato bazwaka siko momi na wana tomate vepe ki di ba ebita bika ba petit na ba kumisaka ye par rapport à image nzoka bango ba juriste ba se les jury via lobi na bon marché simba to sona kimbuta na ndima po boza bana changu bokatsak mais ndenge bo bimela na bon marché ntuke simbite sinda koti vie peron tumbu ata yo moko na pembeni kuto kipara bango bona musiko lingo négliger bango
tika bango ka bavanda biso lelo pa tokende vie batali na rataki déjà débit débit barataka te badragon barataka bango débit te ozomona bapaster nde bazopaso batomati courrier te bapaster baaka soko oye na courrier apasoli oye na machine à voter na kabila lepe moto apostulaki te siko vie wana arata débit ekomi suivi kaka depose tomate wana ifa tia na mbongo ebele donc ifa panga nani vie atala alobi loko asinyango mpo abele oyo tokende bavanda kaka bavanda vie atala air nini une heure sindi fo tolongwa ti sindi alobi ve ata yo mo tolongwa nde nini kusutu na mosika boye so sipi buyo yayoki yango mabe makasi vie atali oyo ekomi jeki zengi nazonga siko pa sipi abeti bango na deuxième polo apimbeli bango transport vie abeti bango tout droit pa sipi aye siko vie sipi akipa edaka mpe sipi mais ti bango babima bakenda badiver sipi buyo oyo mpo ayebaka na ye te ye ayebika mbala liboso bakendaka wana ayebika ata mosu evida bani babeta mpe lisolo te akuta sipi olala avai na kiti alobi sipi opesi vie na o tomate otie jiri yebisanga tomate asindi kombo nango nini mpo so eza ya mapata wera azwaka yango so eza ya nana ketchup fali azwaka yango so eza tomate ya mida jiba banda kozwa yango bacourrier sikoyo ya moninga nosindi kombo nango nini mpo nazozwa yango te sipi sikoyo asuti ozolobani abi te nayaka mpe ana edaka yo mais opesinga tomate otie jiri etanke yo peti na nga na ta nini okotiela nga jiri abive na okomprendre tabi nazobimisa sindi mais so komi na tomate sindi jiri te mpo yo opangaki déjà abi ya solo abi mpo nabimisaki ye moko te na bato no wana oyo bazala na bango batampete matondo baking foreman bamaître odilon baélise bokota tombola lokolo donc naobimisa bango na bango na badidie cdd bango tu bazala wana omona mpe un peu de système Bruno Dikaza wana un peu de système ozo comprendre nabimisaka bango ensemble mpo na lokumu na oka bayebaka nga vie na nabimisa bango na bango sipi siko atala alobi à partir ya leo na bando ya susu ate sipi atala bi te vie na nga edanga fona yebise vérité ayebise vie bongo yo ti obimisaka sindi wana na babruno ndenge obeti masolo Bruno Bengol na babruno Bengol na badidie cdd ti obimisaka bango wana na baaline yo yebaka teke yo ti obimisaka bango wana yo yebaka teke vie wana tempete matondo ye mpe azwaka sindi tomate vie alobi abi bongo yo ti obimisaka bango wana oyebi teke na kiri na bango nde obimisaka bango wana ye sindi abimaka na tempete matondo vie atelema atala likolo mbadinga edenga bato bamona nde vie atelemaki vie atelema ntango ayoki bongo atala likolo abeta pena maître bamugu baleyo abina yokaka lisolo ke yuma bara yankelo yo na ndimi aloba sipi pesanga numéro na bango sipi pa osala nini ye pa olinga sauve mpe par na ye mpo vie na ye akokende bongo te akokansondika apesi tomate atie jire apesi numéro na bango abengi alo wana nani tampete abi bon très bien bozala bino nyonso ka nde botambola 9 wana anniversaire na nga lelo anniversaire ya Pierron Tsumbu poto na poto lelo tofetango po ve tokeki mbuta bi te fo tokeki nkole bango mpe balinga bière baosala nini vie wana ya pa rota bango na kaka kinkole wo alobi alebo komande sikoyo taba $80 na 12 kaza petite à quartier bango mpe balinga bière bakoti wana tabeki ezongi bameli balevi alobi très bien vie azwi moto azongi na epepe etie pa sipi et puis jour yango sipi abetanga lisolo bazalaka na omba lipasa oyo ya quartier latin napesi bambote ebele chomi nango elekote tout l'animateur bazalaki wana bandomela bango kote batikala kuna bakangi bango po vie alongwe deja dans ndenge amesi baobomba mo alongwe aye pa sipi abombeli mpe sipi ayebisa eloko te sipi azomonaka tshombo ozosone vie azoyamba te mais vie yamba tshombo vie abi te batartel bayebisanga lelo na yamba bapele te babandi divers babandi divers vie Pierron Tsumbu yo ozalaka boye te ve po vie aza na mettre plein abi yo ozalaka boye te bon yo ozala so tshombo sone oyambi eza nini yango tie jiri na tshombo alobi te chaque jour bayamba tshombo te mokomisi okomona tshombo sone tika sone siko sipi mpe misu makasi abi te yo fo oyamba tshombo seke yo oza na cope moko osala oyebisinga te aleve azwi tshombo ayambi nzoka nde bango bato bakanganaki nkole babengi vie Pierron Tsumbu poto na poto ve otiki biso abi natiki bino wapi abi ve me bade bakanga biso ya kikola alobi peti na ngai
wana siko mettre alati ceinture petit bino bozwaki nga pepe soki nazwaki pata tomate yango na ngai nalimbisa bino nazwi pete donc ti bino boyaka na bozobaye babia donc boutilize nga donc nga nalanguselaka bino tomate bino bokende kozwaka yango courrier yaya bosa calcula 8 d'hiver akimbuta na moko abomarché bofuta mbongo wana akati twa bango bakompote vieux mamuni alobi babengi lisusu ayambi ave bapeti na yabi très bien siko boyebi bino bokobimisanga kichuchu te po bino nde boyaba kichuchu peti na ngai nazolangusela bino tomate ata bino moko soki nazwaki ata tomate yango vi azolela biso azwaka ata tomate alinga boma me azwi te difo mobimba chaber ezalaka te il faut lata mpena ceinture bametre mpo bango bakompoke bango nde baa bapepe ozomona vi alobi tala soki obengi nga lisusu nakoyebisa opase nga mama na taba bakisa osuta ba $20 en tout cas liso na biso asindi lelo tomemi yango par rapport à image mais ça fait mal au moins na suka na sala lokwa na seka et na minute oyo bamasa wana bavie na bamasa wana bakangi bango kotaki nkole napesi acclame leng bambote ebele place aza en Paris napesi Hendrik Basila bambote ebele Léon Droit napesi oyo bambote place oza à Paris nde toza botolo bamasa na bakangi bango na kinkole et puis siko toyeba te totia numéro na sa telefone na bobenga biso vie wana Peron Ntumbu akende kolibere bango to asala ndenge nini manière ni bango basala parce que ko uta masina ti kinkole e musika bakangi bango baza plus de 9 jeunes garçons to sa ndeni to bonne la vie Peron Ntumbu akende kobimisa bango esa ko ndima po vie pazo lela lobi soka zwaka tomate alingaka ndima ke baganye ete siko ya mona baganye na nyoso bamelie ba bière bazo zoya ba tomate donc vie siko to ebite donc bo benga biso bo aider biso toyeba ndenge tokosala toyebisa vie Peron Ntumbu topese bakoto sa ndenge ni tobondelaki kolibere bana batu bazonga koto oyo to atika bango kuna en tout cas merci totia numéro na biso na bobenga biso banani ba mabe muta mabe eza sindi mwasi o ayeba ke ba jeune garçon na tambola na bango pa vieux na ba mibali na ye to ba jeune garçon ana to sani pona bango parce que au moins lelo ya babilo au moins bope ya bien te muta za besoin mwasi zala no ka clair loba ke non nga na za ba mibali na nga mais ozo memele ba charge 9 personnes ba petit na nga nzoka bango nde bazwaka tomate en tout cas totia numéro bobenga biso po bamasala vraiment bakangi bango na kinkole toyeba neni tokosala pe conseil ni tokopesa sindi conseil ni tokopesa vie na Peron Ntumbu poto na poto. On est arrivé à la fin de notre histoire d'aujourd'hui. Merci beaucoup pour s'abonner massivement à Manzaka TV pour mon ramasser Nzambe R2 Moko par rapport à image. Ligue des champions El Paris. Vers Robert Kinzon de monter ma mèche mon patibi tempête maton de mon pépé à Paris. Maître Odilon Amos le guerrier. Benito Kotokologie. Président du pool mon cher. Ma maman chérie d'amour, maman Mouki Régénie. Et merci beaucoup comme ça. Président Odilon depuis Brazza. Boni Basangoya Willy Etoka et Fondation Etoka. Donc en tout cas pour mettre président Odilon à Brazza Bambo Tebele Batuto à Brazza na Bambo Tebele. Président Odilon commissaire langa Bambo Telanga et pas ya Willy Etoka yebisaka ye awale kinaya kolela ya Willy Etoka Fondation Etoka la pesi bino Bambo Tebele. Derrière la caméra je vois dire merci Mbadinga notre monteur Migra Malou dit je te salue aussi à passant Mimi Tchike va mi check jamais de check et merci beaucoup à Brigitte Malou là, merci beaucoup à Brigitte Maya na Katia Colonne et merci beaucoup à Michel Mongo l'argent l'appelle papa Jean Bakoukas la bior de Lix Hercule Banvat depuis le site Mekio Kangami en tout cas pour aller locander na lobaka bye. Odile Manzaka toujours fidèle avec moi. Yo, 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 yo,